Oh petit, keba, ngai nazala te ndenge nini? Bongo yo ta mosuku okende avant ngai. Kasi on alobi tinga mpe nakoke liboso. Ah. Toyebaniki mokolo na mbotama, nayemba nze mwana bebe, me na nkufa toyebi te nani akokende liboso. Ngai mwana ngai liboso Bipendo akufa, me ngai mama natikala. Tale nyonso toke cinquantenaire, toke partout, eumeli, c'est-à-dire esampire ane oyo banda janvier tozokota hôpital, tozobima, tokende, tomata, ezosimba te, ezosimba te. Atikali ngai moko ambi wana, atikali ngai moko. Bandeko, mama Olive wanyi, mama Olive wanyi, ushika bwanete, mama Olive wanyi, twasangijile. Kali baba ana muno bete. Mama Olive wanyi, mwasi ya mawa, mwasi ya bolingo. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Ngai, ngai, ngai yo azali ata basantima yolele. Yolele. Yolele yolele. Marcelo Kavana wapi ya Christian de Cordes, Beni Lokaso wapi. Osez Mido, je te salue affectueusement. Comme je dis, Jancy Louoda. Écoute. Écoute, hein. Voilà, un grand merci à tous nos abonnés de Congo et Sengo. Je vous fais de gros coucou partout où vous êtes. Je suis là avec Jancy Louoda. Avec Jancy Louoda. L'honorable. Tant bien, faut bien moi. Moi, tendresse, hein. Malgré balongola nga assistante, problème te. Oh, fille appelée King fort. Jancy Louoda, ça va? Ouais, ça va. Ça va. Chemise couleur est bien. Merci beaucoup. Ok, bien. Merci. Toujours. Toujours. Nga sikoyo namoni fo nalonga lunette. Ok. Pourquoi? Mpona respect emoloko nga no toa noir noir. Ah, d'accord. Jusqu'au otala ngai, nga natalo na barai. Ok. Pas de Bon, ça problème. dérange pas. Tu tia fere na nga kaka pembeni. Jancy Luonda, le boulot, ça marche? Ouais, ça évolue, ça va très bien. Dieu est en train de protéger. J'en profite de dire un grand merci à tonton Clovis Fimpa et à maman Doris. Maman Doris. Donc, je vous salue affectueusement. Tonton Didier Max, manifeste-toi, Thomas Mchoussé, Nounou Ndembika, maison d'habillement et cosmétiques, Ndems et cosmétiques dans la commune de Bandalungwa. Et puis je salue aussi Frère Chizaïna, Junior Chizaïna, la famille et le sacré. D'accord, alors, et demandons aussi à tous nos des abonnés de Congo et Sengo de s'abonner. Bah, s'abonner. Humblement, abonnez-vous. 10K kala mingi te, donc 10K, 10K wana ekosala mpe que ouais, ça va, donc on évolue. Donc bato bas'abonner. So bakomi 10K, 20K, na 10K nga nake Dubai, na 20K yo mpo ke Dubai, tosala bongo. Mpo nini okabolaka? Olobaki abengi. Oyo olinga nga no tokenzaka moko. Nga mpe nakoke liboso, oke na nsima. Tosala bongo, yo olingi bongo. Oui, nga na nde funa banda, nga aza mwana mwasi. Ah, oui. Tosala bongo, mais il faut zela mars, na mwa bamars ya bamama. Ah, na mwa bamama, ok, ça va. Na mwa bamama, soki je crois ti bamars mpe 20K mpe kokokoma nango. Mais na 10K, bon, nga tema deya nakenda nanga Dubai, Turquie, nga oke mpe London, yo moni yango. C'est mieux, préféré kuna. Nga nake Londres, yo ke Dubai. Nga nake Dubai te, wana nga nake États-Unis. Ah. Lokaso yo bongo nanga asengaki Australie. Eh, tokosala te po tokende tokende kuna likolo tokende so na bozo siko soki okenda moko tokende wapi? C'est mieux tokende ata Canada, ngai nalela Canada. Na pôle Nord kuna. Ok, je salue affectueusement Yasser Arafat. D'accord. Nayebiki baotala biso ntina te. On avance. Voilà. Merci beaucoup. Parlons des artistes. Des artistes. Bo changer maman Gwenden. Yo obida Canada mais namoni ochanger komi osepela te. Sipelo te ndenge nini nabandanga émission na nabanda oloba. Bato balinga wa bongo. Nda bakomo reproche nga trop. Oswana swana mingi esala bien te. Eza mpe na bato baolinga na bango yango. Voilà, on commence avec Ferre Gola aujourd'hui. Papa Hervé. Le padre Nika Boronina. Il n'est plus à Kinshasa, qui a voyagé, qui n'est soit qui Canada, soit qui est France et tout. Moi, qui continuer. Deuxième volet, album Dynastie. Tu penses que c'est les a vraiment nani oyo, ils a vraiment nani oh, qu'est-ce que j'allais dire? Pas parce que déjà premier volume, ah si ça qui on a noté directement, il y a qui la deuxième volume. Bon, lui, il est géré par son équipe. Son équipe qui organise tout. Donc, moi, je donne la chance à l'artiste. Voilà. Parce que eloko nga nasengaki, namoni déjà koma oloba yango mpe Sing Again, clip wana fo ebima. Wana eza na premier volume, non? Ouais, Sing Again. Une très belle chanson. À chaque fois nayoka yango et puis naoloba na bagaulois boye vraiment, ah, ngai natikala ofinga le padre te. Merci. Ngai natikala otonga le padre te. Babi osali ye. Ngai nasalaka critique positif et négatif, parce que nayebi te soki bagaulois bamonaka critique eza injure. C'est ça. Est ce que nga vraiment nde naza boye, navandi na injurier bagaulois to le padre, eyebana nano ndeni? Neti nga ko mopozi nga soki napozala nanga baquestion sikuna ofinga papa Hervé ndenge obe poser des questions négatives. Tokosala ngo et puis awa no place oyo toza na Congo Esengo, tosala ngo no ndeni? Ah, kutu makambo wana ezalaka te, tolia mbongo. Je vois, j'ai des messages pas possibles. Na bainsulte na bacommentaire. Bon, c'est pas grave. Image bien. Et puis ça dérange, mais ça dérange pas aussi. Hein. Continuez parce que nga mona yebi ki nafinga na nga te, important ezali message ezokoma. J'avais parlé de Sing Again, namoni message ekomi. Sikoyo bagaulois, respirer profondément. D'accord. Mais bamoni opoza orgueil Jansi par rapport à ndenge olobaki que non, apparemment yo nde oza na baquestion, donc baplace nyonso Ferre akenda kosala baémission wana bana baquestion bien to opose. Non, orgueil, c'est trop dur. Namoni bacommentaire mais ezali bongo yo nani po yo nde. Moi, j'avais dit ceci: nalobaki te par rapport ya baémission oyo le padre asali, nalobaki par rapport ya idée, initiative oyo babogard de la presse, ndenge bayambaki le padre, nde bavandaki bongo. Nga nalobaki: ah, ezali bien, mais apparemment bazalaki trop fanatique. Sikoyo basala série ya baémission ya bongo na bachroniqueur mosusu, bakotya ata basali ata 5 ou 10 épisodes oyo mpe bato bazoyaka 5 5. Sikoyo total équipe ya nani oyo ekogagner? Kasi sikoyo ngai nde nalobaki équipe na ngai ekogagner parce que baquestion oyo tokopose le padre eza baquestion oyo bato nyonso bakopose te. Sikoyo bato bazwi en inverse. Moi, j'avais dit ça, c'est que je dis maintenant. Ozomona. Et puis wana, et c'est mon opinion, ça engage que moi. Ozomona, ngai nalobaki équipe na biso eza makasi. So tosangani, ngai, Beni Lokaso, la Mégane. Je crois deux toluka kaka, to sélectionner, to préparer mpena ba question na biso mpona le padre. Oh, mais eza suka na émission. C'est ça. Parce que émission na biso mpe toala nde tolatela déjà. Biso tout tolata mwa genre mpe. Non, moi balate mabe. Nalobi te ke balataki mabe. Biso sikoyo tokosorganiser vraiment ntango toye na ndenge mpe ya bien, na ndenge mpe ya mwa changement. Ozomona, kutaka le padre ya mabino na palais. Bosa émission à domicile. Voilà, merci beaucoup Gentil Luonda. Parlons tozanga mo ba Ferre Gola parce que moi ba fanatique na ebele ba se plaindre ndeti par rapport ya promotion ya premier volume, nanu vraiment ça promotion bien te, parce que ba nzembo eza moto mais ba featuring déjà ya nzembo banda ko cartonner, nzembo ya na Chili. Suka na chant bendo wana et tout, c'est la chanson que j'aime beaucoup, na à chaque fois nani eningisanga mo moke lokwa mpe na Chili mingi, banzembo lokwa banani Royaume Kunga. Donc fallait vraiment promotion ya nzembo wana ekende parce que eza parmi mpe banzembo mwa kitoko makasi. Donc déjà pour la promotion yango directement pour akosala deuxième. Kokata biso mpe toomona kaka bakati, mais peut-être omona eza stratégie na bango moko. Promotion esalami te. En fait, promotion neti Royaume Kunga, eza Royaume Congo to Kunga? Eza Kunga. Royaume Kunga, donc eza mpe parmi bavideo oyo etambolaki mpe makasi na réseaux sociaux. Ozomona, faut tobosana te que Ferre mpe autaki place ya pasi, mais sikoyo il fallait, parce que tosouhaitaki yango mpe te esalama bongo, fallait mpe ntango Ferre Gola azalaki na esika oyo azalaki ya pasi, il fallait baoyo batikalaki, ozomona équipe oyo batikalaki, bamatraquer plus bavideo, plus le chanson, tout ça. Mais promotion bazalaki kosala yango, mais omoni mokolo eloko soki mpe azali, c'est autre chose. Ozomona, mais il fallait sikoyo bas'adapter na absence mpe ya Le Padre. Bango sikoyo absence ya Le Padre ekotaki bango makasi souci, parce que eza eloko oyo nanu bakutana nango te, eza eloko oyo baza na expérience nango te par rapport que soki leader aza te, biso so totikali tosala ndeni. Donc je crois ndenge esalami bongo et apprendre bango, ozomona apprendre bango, ekozala mpe absence kaka ya prison te, ekozala mpe absence ya maladie par exemple. Donc eza eloko oyo il faut teya mpe baorchestre ebele. Ozomona, ekozala absence ya maladie, ekozala mpe absence ya makambo mosusu ke bato baotikala bayeba kogérer. Donc ozomona, donc c'est un peu ça. Baorchestre mosusu mpe epesa bon un jour, par exemple leader na biso soki abeli, biso bato totikala, soki par exemple album ezali, tokosala nde nini? Il faut bazwa baprécaution déjà, parce que epesi bango déjà mayele, epesi bango expérience. Quant à moi, je crois que je dirais album wana nde omoni yango bongo eza parmi bameilleur album ya année. Todécouvrir Ferre Gola na ndenge mosusu. Ouais. C'est parmi aussi parmi le meilleur album ya Ferre te, mais ya oyo ebimaki année wana. Ozomona, parce que métissage vraiment ya banzembo eza ebele na kati wana. Soki oyoki, ocomprendre que non, l'artiste s'est déchaîné, hein. L'artiste a chanté, l'artiste a rimé, l'artiste a rappé. Donc, on se Donc, c'est quelque chose de très bien. D'accord. Parlons de mambo rappé, wana, c'est là créé encore beaucoup de te nalinga rap nga mona lela banzembo ya rap fort sota bastatut na mingi banzembo na tiaka naoyemba banzembo ya bongo. E tolandaki Poison Mobutu asalaki émission na Migenyema, je pense Migenyema, ouais. Par rapport à Poison Mobutu na style, baposer question sur style wana o Ferre Gola ayembi, abi apparemment e accroché vraiment te na Ferre. Donc style wana yembeli wana refrain nzembo ye vraiment trouvé que c'est nul en fait. Bon, makambo mpe Poison Mobutu alobi eza nango mpe évangile te, eza opinion na ye, parce que mo ndenge eza bongo, tout le monde va pas l'accepter facilement. Ozomona, ah, bato kutu basalaka kaka rap rap, omona mpe abimisi eloko bato basepeli mpe te. Ebongo moto okuta asalaka style wana te. Ozomona, parce que il essaye à chaque fois soki aosala banzembo na ye akotisa mpe genre wana. Ozomona, il fallait sikoyo Poison Mobutu ayeba mpe ndenge ya koloba, parce que déjà komona Poison Mobutu déjà, bon, nga amonaki déjà warrior. Ouais, nga amona Poison Mobutu aza ne warrior. Nga amonaki warrior parce que déjà s'il était un vrai dans la peau de la musique, yanga aloba non, eza monde na ye te, eza genre ya musique ya Ferre te, mais tellement alingi mpe akotisaka style wana, genre ya musique wana na musique na ye, il doit améliorer, il doit être entouré na bandeko mpe basalaka rap, tout ça. Il fallait aloba na langage wana, mais déjà sa façon de parler, c'est comme si c'est moquer de Ferre. C'est moquer de Ferre, de diminuer l'artiste. Ozomona, lui aussi il est artiste, parce que ye asalaka rap. Ozomona artiste mpe akozalaka limité na rap te. Ye mpe jour asala mpe barumba, ebeta mpe, osala mpe bien. Ozomona, c'est juste une façon ya korépondre ye te, mais manière dont il fallait loba, parce que Ferre représente la République démocratique du Congo. Lui aussi, il est parmi les artistes oyo bareprésentera la République démocratique du Congo. Ozomona, ntango ozoyeba, ozoloba na collègue na yo, il faut yeba ndeni oloba, et puis ozoloba mpona mboka na yo. Ozomona, parce que quand tu parles de nos artistes, il faut faire allusion directement que oloba na mboka na yo. Ozomona, parce que ndenge alobi bongo, eza lokola adiminuer mboka na ye, valeur ya baartiste ya mboka na ye, parce que Poison aussi, il est suivi na bainstagram na ye, na baréseaux sociaux. Peut-être omona francophone mo alingaka ye, alingaka miziki ya mboka na ye, mais amoni ye artiste yango azo dénigrer musique ya mboka na ye. Ozomona, parce que ye ntango alobi bongo, ye mpe mokolo nini oyo ezala mpe ke baondima ye. Après, bagaulois mpe bayaka mabe, donc s'attendre quand na bainjure et tout dans makambo ebele. Voilà, nous allons parler de Fally Ipupa. Fally Ipupa azali bona concert na stade, je pense na Gabon, oyo tomoni baimage, soit disant namoni bacommentaire que non, baboycotter concert wana ya Fally parce que il y avait pas vraiment de monde ndenge tobanda ozela. En fait, badétracteur bakomi ebele. Ozomona, moto azosala mpe kaka bongo eza Congolais. Ozomona, Congolais ye moko azoboma mboka na ye. Nga naza d'accord na mamba bongo te. Congolais akomi système oyo ekomi, soki artiste aobeta ndule, ntango akomi kaka na suka, omona bato mo bakoma kokanga mwa baimage. Donc c'est ça en fait. Ozomona, et puis ou bien bakomosala ndeni soki avant ndule, omoni nde bato bakotaka kotaka mwa bamoko, eza bato mosusu da bakangi bafoto, babombi. Moto mosusu omona osala na video, tala concert esali mpiaka, me omona artiste nokuta mati te. Peut-être eza nango kaka balance ya pamba. Ozomona, donc Congolais alingi kaka adiminuer artiste congolais, adiminuer ndeko na ye. Maintenant, ntango baimage bongo ezokota na réseaux sociaux, qui perd, qui gagne? Parce que Fally, il a déjà le contrat, il gagne son argent, il voyage, tout ça. Ah, maintenant, quand tu fais ça, déjà. Moni, lelo, moni musique na biso, na ndenge bato mpe baokende elango, nde bato baoloba. Congolais azoyeba te que de plus en plus aosala bongo, azonuire musique, aolesa su musique na biso te. Ozomona, parfois tolongolaka haine wana. Ozomona, parce que bato na bato baka na bato na bango. Poison Mobutu asalaka musique na ye, mais Poison aza na fan buzz le roi ya Ferre te. Ferre na bagaulois, bagladiator oso mot d'ordre epesami, omona mpe makambo moko esalama, parce que Poison aza mpe na mwa bato na ye, mais bato na ye wana balimité, bakozala roi ya Ferre te. Eza critique na ye, je pense, ça ne dérange pas. Oui, kasi yango tooloba ti, yango tooloba. Il faut sikoyo omoi ntango osala mpe critique, il faut sala critique côté positif, côté négatif, après opesi piste ya solution. Yango wana alobi ti, Poison Mobutu, lui étant que rappeur, ntango alobi bongo, ntango asisi critique na ye, il fallait sikoyo asala ndeni aproposer ke ah, omoni neti Ferre aza bongo, ndenge ayembaka bongo, omoni biso na rap, pour rapper pena bien, il faut d'abord ye nde moto akoexpliquer ke texte nini, parce que ce sont les artistes, tu vois, ce sont les artistes. Il faut mwa barajout ezalaka kobakisela moninga. Ozomona, c'est très important. Ozomona, parce que lui asalaka rap. Mpe bayoka yo, yebi ya biso nde ezalaka. Matoi mangongi, c'est ça aussi. Bamonotonie, omoni batake ba mpr. Toleka. Donc yango na oloba, il faut mutu na mutu aza na bafan buzz na ye. Ozomona, aujourd'hui bagénération oyo lelo oyo bazali, oyo ebandi na bagénération baFerre, bagénération baFally, baBill Clinton, baoyo basanvola na bapropre ailes na bango, lelo baa baleader. Mutu na mutu akoma oluka aza na bafan buzz na ye. Omoni kaka nde Ferre arape ka bongo, bagaulois baza satisfait, mais omona sikoyo bamaestro mpe ya musique, soki kaka ke bayebi kaka ke moto arespecte note, moto musique eza carré, c'est bon. Donc wana bino tu boloba wana eza kaka balabala eloba nango. Donc il faut. Bato na bato baluka baimposer bafan buzz na bango, parce que fan buzz accompagnaka artiste partout, hein. Surtout bacongolais nde biso toza awa na lisasa na biso. So opesi mot d'ordre que par exemple tobeta na X, bafan buzz mpe base mobilisaka na ndenge na bango mpe baoya, sans compter sikoyo bafanatique, parce que fan buzz amisiki, bafan buzz bamisiki, bafan buzz baloka bawarrior, bagladiator, baspiritas, batigre, bavillageois, parce que bo baoyo non nde baza bongo, oyo non bazala na bafan buzz te. Eza na baoyo baa na succès, aa na fan buzz te. Non, il faut pas citer les noms, il faut sikoyo kopesa bango nde stratégie, bango mpe bakóma bongo, parce que eza na moto mosusu nzembo nani, Déplique Pomba, Déplique ana bafanatique na ye oyo balingaka ye, bafan buzz, parce que bato ebele nde baotalanga mamo, baomoluka différence ya fan buzz na fanatique normal. Moni fanatique normal azalaka appréciaka musique ya artiste préféré na ye. Ah, ke X abimisi album, ah, c'est bon, album na biso carré eza restreinte. Sikoyo fan buzz asala makelele partout. Omoni ana ngiringiri, omoni na Bandal, omoni boye, omoni na réseaux sociaux, et puis bazalaka présent na réseaux sociaux. Mais eza na moto mosusu aza fanatique, mais il n'est pas trop azwa artiste na banda koposte ye to te, akoya ndule ya artiste. Artiste obeta par exemple na Rotana, aye ndule ya artiste, et puis ezodépendre aussi il a le temps, s'il n'a pas le temps. Mais sikoyo bafan buzz bazalaka dispo, présence physique, réseaux sociaux surtout. Omona mpenake neti Bogard de la presse aza mpena fan buzz ya Ferre. Ye mpena aza fan buzz ya Ferre, ozomona, parce que babiro bango baloba ye azalaka na bureau te, aza fanatique, présentateur. Ye soki aza fan buzz, ye bino fo batya na administration ya bafan buzz ya Ferre. Baza baye baza Nancy Basele mpe, ndeko na nga Nancy Basele, ndeko na nga Nancy Basele, bango ba bafan buzz ya Ferre Gola. Ozomona mnake bango bafan buzz bavandaka, baoréfléchir ndeni artiste na biso, tout ça. Mais fanatique ako bana oréfléchir bongo te. Mais par rapport à musique mpe kenda nango, Jansi, ke so moto abeti pierre, baye bakangi photo ya problème te, ya baconcurrence kaka. Mais sikoyo ya biso sikoyo ekomi ya mabe. Nalobi eza na baartiste ebele, omoni baartiste ebele ya libanda ya Congo baza mpe abeti mpe ndule, bomona mpe bato baye ebele te. Mambo eleka na ana bajeunesse na biso, ese eleki ya Wera na ya JB. Ya Wera na ya JB ezalaka mpe musique moko boye, eza noka ya musique, mais ya bango plus tala, bawera wana ezalaki kaka keo Maisha Park boye, nani akwei, nani boye, o kuna beti, kuna batumbi mutuka na ye kuna. Ya Wera ezalaki, mais lelo bato bazalaki plus bafanatique ya Wenge BCBG na Wenge Maison Mère, bakoma bachef d'entreprise. Ozomona, toza lokwa neti na ba monsieur Gila, le patron de Given. Ozomona, bon, ye azalaka plus Josar Nioka Longo, momona mpe na Wenge wana, omona mpe ye mpe azalaka na mwa parti pris na ye moko boye. Ah, mais lelo sikoyo po akende ndule ya JB to ya Wera, so aza temps, so aza na sentiment na goût, akokende, mais so aza na makambo na mbongo, akokende na ye te. Neti batete mokwabe hier mo mpe omona warrior Wenge. Warrior, hein? Ok. Ça passe. Ozomona, parce que il faut sikoyo baartiste. Ma villageoise mpe faut sangisa yo, ozala warrior apamba, faut ma villageoise oke mpe mwa gaulois osangisa ya vrai chéri. Mais sikoyo déjà bafan buzz balingaka sangisa sangisa te. Ah, d'accord. Fan buzz bazalaka na toza awa mpo bango bapetaka, bafan buzz bapetaka bango wana. Tomeki awa bayelo na bachute. D'accord, alors merci beaucoup Jancy Luunda. Nous allons parler vite fait de Pomba Nuance Déplique waza bona na France. Ye azangisa makambo te, azali ye so aye na interview na ye ka foka afâché. Afâché so nani? Afâché abi nani o Robino Mundibu aza décaliste, soit disant abeta musique ya décalé. Tu penses que c'est vrai? Parce que tomona Robino abeta banzembo lokwa Mapendo, suka na chant, nzembo lokwa ba Kamikaze, je pense Kamikaze oyo nzembo nyango. Ouais, Kamikaze. Voilà, suka na chant mpe abeta, ayemba bien. Bon. Vietone déjà nayebeli ye, akozwa fouteur te. Nalobeli omo boye, eza selon pensée, réflexion na ngai. Notokota video moko boye awa, photo moko boye oyo bato balie sardine nani, bato bakufi. Bato bakati bamitwa bato. Bakata ye. Sikoyo ngai navandi, ngai na réfléchir eloko moko. Bon, nayebi te soki mpe bato mpe bakoti na pensée na ngai. Ngai nakende yango na ndenge ya nchik sikoyo, na ndenge mpena ya communication, na ndenge ya marketing mpe. Omoni nde ka image ya sardine na nini emonani bongo ke bato balie. Oyebi combien de personnes baolia so sardine na nini te ka mpona image wana? Je vais te dire quelque chose. Sikoyo oyebi bato nini basalaka bongo? Yoka nti moto asali yango nani? Ka bato mpe batekaka sardine. Kanga mamu, nayebi yo, eza na sardine moko ebima sika, je sais pas, ngai motali na œil ya communication, marketing. Omoni soki olinga okota na challenge, olinga oimpose eloko na yo, il faut taquer l'adversaire dans son camp et puis détruire l'adversaire, parce que ndenge aza boye ani balingi badétruire yango. Adversaire moko obima, omona mpenake sardine moko boye oyo eza mpenake eye mpo epusa sikoyo ani. Ntango ebima, bato bakokoma odama. Oyebi to baondoli yango, sardine ekoka lokwa na sardine ya ni, ah, mais oyo eza lokwa eleki mpa ni. Parce que bato bakokoma obayani, ekozala mpe bango moko compagnie ya ni bacrée yango po badégage sardine ya ni, babimisa eloko mosusu po tozongi na ndule. C'est toujours comme ça. Yoka nti Deplick osala ndeni ayebi ke Robino mpe il est fort, peut-être na banzela na ye, place ozokendaka. Respect taka s'incliner ye côté bagénérique, côté décalé, ateya makasi. Mais Arafat atekama na monde entier mpo nango peut. Voilà. Ebo eza mabe. Après bakoma ocritique yango trop, on dirait vraiment eza musique ya bafouteur en fait, selon bango. Bon. Tofali mpe bakenda no, on dirait ye mpe moto adécalé. Yango l'autre fois j'avais dit ici, omoni un artiste, auteur, compositeur, un musicien, moto azo maîtriser pas instrument de musique, alukaka perfectionner yango. Nalobaki, ah, moni plus nos artistes bazolobela rumba. Rumba, oui, rumba eza genre ya musique. Ozomona rumba eza style ya musique oyo mpe bato bamaîtrisa, mais bagenre musicaux eza ebele. Toza na bapop, toza na bajazz, toza na bablues, je crois, toza na ebele ebele ebele. Sikoyo eza na baartiste oyo abeta rumba, abeta jazz, abeta blues, abetaka baplan wana tout, parce que moto aboyo omoni baventure, aza moto ya baventure te. Ozomona, parce que omoni neti Robino asalaka rumba, aza mpe na musique ne mosusu asalaka. Omona yango, omoni bapapa oyemba bazalaki kaka trop na bashow. Me na bia soki ozolia wana ezolesa yo, osani. Ok, adiembeleka wana, monike wana c'est Eza kodiembela te. Nalobi ya deux poids deux mesures. Mosusu atali mpendaki, amoni mpendaki ana ozwa 20, ana ozwa 80, olandela na 20 na 80, olandela. Sikoyo so 80 ezolesanga, nakelandela 20 mpo na satisfaire kaka bato mobo okolia 80 wana. Donc Deplick mpe eza kaka stratégie mpe kaka abuka, abuka ye kaka po nani mpe alandamaka Robino deux fois te, surtout sur les réseaux sociaux. Ye mpe so atie balive ne boye, taka dena mwana tele live ne mona seke kutu ye mo abi nga moko kuna namonani te 1000 déjà eboso nga mo bamoni siko nga papa chic. Apparemment mwa akamwa ndenge akoma ye na bina file nde bandima teke bakokoma nde bakoma. Moto nyonso ifa kamwa, parce que omoni future ya motu, Nzambe moto ayeba yango. Mais sikoyo tozalaka toujours na bapensée positive, tozalaka na mposa mpe tokóma lokola bato mosusu bakóma. Sikoyo chacun de nous a sa façon de maîtriser un peu l'émotion. Moto nyonso akoki omaîtrise émotion na yo te nde yo moko omaîtrise yango. Ozomona moto mosusu akosala, tokovanda no kaka boye, tiomo na biso, tiomo no esone, moto moko eso non bedi na cope mo a peut-être oyebi ke akope nga babengela nga, babengaka nga cope akabelo, babengaka nga mwa cope mo na ozwa mwa 1000 $, 2000. Moki cope yango, bayebi so tala cope yango eza boye, bosali mpe cope yango boye, ba ozwi 80 000 $. Oyebi nde esala 80 shaba mwa euro to 100 shaba carré de. Nabitika bajana kobeta ata lisolo te po yo osanga. Omoni na lisolo mpo mama nde esali yo déjà. Bien te, moto ebaluki da oze oyo okanela ngai ya kopamba. Déjà obanda oluka déjà air oyo, déjà iPhone 14 ekota, oluka okoteza mwa marque X moko boye ya sika. Demande ya visa mbala. Demande ya visa, ozomona da nde osala makambo, parce que eza na moto mosusu azwi ne 80 000 $ normal mpe atiaka na trousse na ye, aoréfléchir komama ebele te. Mais yo mpena oréfléchir, oluka mayele to evide, parce que okoma oluka otuna bato so moto azwi 80 000 $, akosala nango nini? Moni bato bazalaka, mais omona ye mo moto aa nango aluka sonde, kasi ekokomisa mwa moke. Et puis yo so ozwi yango mpe olinga otya na saki, otomwaka baoyiba. Mais eza moto mosusu mpe atambolaka ne boye, atyi ne 80 000 $ na asimbi mpe nini ne boye normal mpe atambola na ye. Par rapport à concordance mpena, sac wana esali wow, ebwaki yo mpenza. Voilà, merci beaucoup. Tokende na kociter, nous allons clôturer avec Toto ya Tembe, Héritier Watanabe, la Pulga, Cosa Nostra et Diable. Bientôt Stade de Martyr, jour seulement combien nion outani kaka nde. Oh, ah bon, ah, Yannick Kinia soutient Héritier Wata. Rombox. Tour de contrôle, stade 2500 francs, 100 $. Ah bon? Ozomona. D'accord. Topesa chance. Baspiritas nyonso bana RDC, batutu. Oyo. Bavillageois. Yannick Nia, c'est parmi le grand mécène aussi, yaka na South, ye mpe azotya poids. Donc Ben Ngombo mpe otya poids. Ben Ngombo japonais, bilamba ebele wamunanga. Yaka bilamba badotiga bana kama bilo mwa makasi makasi. Si funa benga ya moka bilo baplan bongo. Te, bandoka bila kala bila kala. Kala kala. Un bon judoka. Eboyo kalakala yango oyebi te kazala judoka. Te, nayebi na naboyaboyaka ye te, nayebi na boyaboya wana master champion kiwaka. Héritier Watanabe, la Pulga, le 25, moto na tembe, ye mpe fa démystifier stade de Martyr, 80 000 places ka ya pamba, asala esa bien. Esa bien, promotion mpe déjà ebandaki, retour à Wata le 17. Na aéroport, parce que place ne force na ye oyebana na aéroport. Ebanda nde sikoyo. Yango naosenga. Chance asali publicité déjà. Spiritas, soki vraiment boexistaka ya solo, le 17 na aéroport. Po tomoni bagolo ya bapola mvula, sous la pluie. Bawarrior mpe bapola mbula, ouais, bapola mpe. Oh, tomona nani? Oh, mwana na komo ezala na Petit Fali. Ekomi mwana wana ona na sele yo obenga nani mwana wana? Biloko na yo ebonga Petit Fali, nga na moninga Petit Fali. Tu as la télé oyo bamwana wana. Désolé, Petit Fali, ah, aza artiste, hein? Petit Fali aza artiste, hein? Déjà, ok, je ne savais pas. Mwaka nde olobi bongo, zala commentaire. Tika mwana, tika pa, tika. Ngala oloba nanga te. Tika Petit Fali avanda. Voilà. C'est bon. Je crois qu'on a fini. Le 25, ouais, parlons seulement mamba le 25. Le 25. Nani o Celeo loko na ngena wa mbuyenga mamba Petit Fali, Celeo. Celeo ba yo soutenir. Kasi ya bien ye ba héritier soutenir ye te. Il est libre. Ouais, il peut soutenir te carrément. C'est selon lui. Wenga ngo kena ka bongo. Mais wengi de yango. Bientôt ne pe kuna che photo, to photo moi publier na nini na ye. Le bogar aleli. Aleli, yo le bogar aleli. Oui. Oh, tu n'as pas suivi le bogar? Non, oui. Le bogar abi na ndenge ayebeli Vensone. Ah oui. Vensone akoki ko arosela eloko wana te. Eza na bato nde basali eloko wana, mais echoqué. Wana eza page ya Vensone, emonda alandela bilo nini na ye wana. Baartiste ebele ndomoni bango bongo, bango bakomaka te, bango bapostaka te, bango bakomaka te, bango batalaka kaka. Ah, otie déjà carré. So eloni yango elelisa ye. Non. Aotalaki place awuta, place abima. Mais ye mo ayoki bakabwana mabe malgré raison bapesa biso te. Quel que soit kokabwana mabe, pourquoi publier la photo et puis konoircir elongi ne bongo? Eza lokola neti moto akufi te, na photo batie yo croix monde esala. Voilà, merci. Voilà, merci beaucoup. On va clôturer ici avec Jean-Cy Gonda. Je fais un gros coucou à Tété. C'était Tété Moukwabe, la plus belle. Ah. Eh, ye bena za kitoko. Jaune. Eh, ngandi ba na bouda tout le monde, mais ye bena. Ah. Katinga. Par rapport à la biso à distance. Te ye bena katinga, c'est bon. Eh, ye bena carré. D'accord. On clôture déjà. Après sur Dim Poutoumbote, nouveau riche, je suis l'homme de Popo. Je te salue affectueusement, Odi Poutou, Beni Sangala, Double King, Junior Chizaïna, Jean Bosso, sans oublier Baleke Belé. Baleke Belé. Apesi Freddy Mbote. Je demande à tous les abonnés de Congo et Sengo, be abonnés tout, bo s'abonner na SP La Lyon Okako. SP La Lyon TV, asali pe chaîne na ye. En tout cas fait ah yo be moni eh Jansi, yo tolakisa mamba wa mwana ana. Ayo mwana ana problème te SP. Mwana ana La Lyon. Eh obenga yo. Non so non so to si atala biso ti. Eh. To si sa dossier na ye wana. Dossier nyo. Par rapport ya les mutu. D'accord. Ndenge atiaka yo te, mutu na nga, mutu na nga, ezala mama molukuta. Ya solo. Eza théâtre. On clôture déjà. Un grand merci à tous nos abonnés. Continuez à vous abonner sur Congo et Sengo officiel télévision. Toujours. Merci beaucoup. Napesi faut apesa mokongo. Napesa mokongo nde. Videdo obwaka mabe. Kata bango. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On est